Et moi, ce qui m'étonne, Glody passe à la télé, bake Karine, nga na lota yo mabe, yo. Olota ye mabe au moment où frère Mike dossier na ye bimi na internet, Glody okimi mbangu mbangu na micro otie moto olota mabe. Abonne boko, vous foutez de qui? Vous foutez de qui? Moto olota mabe, tu le laissais. Tu l'as laissé parce que c'est une femme. Tu l'as laissé voyager avec ton homme. Au moins, eza na YouTube. Alobi Karine aza fille ya bakisi. Fille ya bedingo ekisi boye boye. Ah, fille ya kisi boye. Bolia mbongo ya kisi. Ombongo ya kisi ekota mpe na biye na bino ekomisa bino poto. Bombongo ya kisi bokangela yango bolia yango na nko. Sanga ye internet oyo. Mbongo ya kisi, fille ya kisi, mbongo na ye bana na bino bamelela yango miliki. Ere nde bakabwani nde Karine akomi moto ya kisi. Ah, vous vous foutez de qui? Vous vous foutez de qui? Vous prenez les gens pour les imbéciles ou quoi? Oh, bon baza bato moko oloba te bose te bokangi kaka minoko na bino. Des fois la intelligence ezalaka mpe faut savoir se taire. Makambo mosusu mpe olobi no mpe tokangi kaka monoko. Baza choqué. Choqué na nini? Bozalaki na ye kitoko. Combien de fois Karine aza choqué? Malgré ba succès ne nyonso asala azala na Kin, mais il tra elle travaillait kaka mpo na Tracy. Akoya mpo sa chaîne YouTube na ye. Qu'est-ce qui manquait? Voilà, bienvenue dans votre émission Mégane Entretien, présentée toujours par Priscilla Makangila, la Mégane de la presse congolaise. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout en tout cas. Merci pour votre attention à ce particulier dans cette émission Mégane Entretien. Merci aux géniteurs de ce grand site hein, de la nation, Tonton Mbanda de la nation, Tonton Mbanda, l'homme qui promet, qui réalise. Merci beaucoup à toi. Et merci à Mangaya Pichou, Herman Emporio Swagaboy officiel. Mikolo Mugondo na comprendre Herman, tazaka na modi Mugondo. Aïe, Yves Jolie le bouclier, Mugondo nde na top. Et sali bien Odillon Mampuya, Mampuya ba Odillon balobi boutique d'habillement exemple à suivre hein. Odillon Mampuya exemple à suivre hein. Et ça biso bien tant quand oyeba ba Odillon baza ba Injoli baza ba Michonoka baza leader patron oh. Et ça la plaisir. Merci à tout le monde en tout cas. Bolinga émission oh, le général John Chi Bangu, merci. Nabino tout bienvenue Makanga la paix de Jésus-Christ. Donc ici c'est Jésus-Christ. Hein. Et là on va parler avec un confrère, on va parler de tous ezoleka na kati ya média en ligne ezoleka na kati ya mosala na biso oyo sûrement tosala mwa quelque analyse toyeba qu'est-ce qui ne va pas eloni tokosala ezala comme remède mpo toyiremedie makambo mwa ebele ebele oyo makambo ekomi mwa kilikili bosala makambo na bino ya huis clos et télévision internet ekomi kaka lie mwa ya ko ya korégler bacompte en fait. Yango tolingi tosolola mwa moke toyeba est-ce que c'est vrai ya korégler bacompte na télévision boye baparent et puis biso mosusu toza baparent mosusu baza baparent te tout ça là tomeka na kosolola yango na Abarezi Baza Matheus oyo azali mpe confrère, jeune confrère asalaka mpe mosala ne bien en tout cas. Tant Cleboa toya kolukaka bato tozalaka ba moto aza na mwa sagesse tosolola na ye toyeba makambo nini vraiment oyo tokokosala pour que mosala na biso ezala toujours respectueux, parce que tozalaka mpasi moko bato banégligeaka biso vu que bamisala biso moko tosalaka yango nde esalaka ke bato babengaka kotia biso mala batraitaka biso de nyonso. Barezi Baza, ouais. Bonsoir. Bonsoir Priscilla Makangila, bonsoir à tous les internautes, bonsoir à tous mes fanatiques, batutu balingaka ngai Barezi Baza na bino oyo, monsieur le journaliste, l'esclave du travail. Ah bomoni nga monsieur l'exemple TV, nayebi ke Cleboa et Rachel Nagayar, je veux être beaucoup suivi ici. Donc bon s'abonner na exemple TV, sa chaîne YouTube nanga. Bosabonner massivement kaka na YouTube, obeti Exemple TV, osabonner e osalanga bien. Ezaka moyen ya kosoutenir biso bahumble serviteur na bino, bahumble bana misala na bino, mpo tobimaka kaka na sa moi mpona koluka élément. Donc merci à toi, Priscilla, d'avoir pensé à moi pour que tosolola mpo ya koloba ejali. Ya koloba ezali kaka nde otyaki ma molunge wana. Lobi nakoki molunge, otali molunge oyo. Pardon, il faut mpe baamoureux ya Cleboa bacomprendre ce que qu'est-ce qui ne va pas. Eloko nini yango tokoki koremédier cela mpo tolongola mwa babiloko wana banti valeur ekoyi mwa de trop, vu qu'il faut tosolola. En tout cas, pesala bien ko Baresi Baza, le cadet na biso, esali bien en tout cas. Alors Baresi, tomonaki awa consort na biso asiliki à niveau dégâts. Et est ce que ezalaka non bien, Baresi, bafinga mwana mokolo okoma parent? Lelo Baresi, bazwi mwana, bando démarrer mwana yo, baofinga mwana yo, baoloba mabe mpona mwana biso, baotraité de mwana maka mwa du genre que donc faut faire l'ADN, tout ça là. Priscilla Makangila, vous savez, ngai nayokaka conseil mama biso ayebisa ngai bi nga kaka te mutu naza mama na yo, bien sûr biologique, nga naboti yo, natie yo, nabimisi yo na mokili, pardon, mais mama ya bavoisin aa mpe mama na yo. Cela veut dire, nangi na répondre na question na yo, parent oyo aboti ayebi mpasi ya 9 mois côté ya basi, na parent oyo etanke mobali kosupporte zemi jusqu'à ce que osali layete et tout, mwasi abima maternité, kolisa mwana, n'aura pas le courage ya kolinga bafinga mwana moko ya libanda. Parent aza moboti oyo aza na cœur wana, mais parent oyo asalaka makambo bongo, andimi na ye mwana ya bavoisin bafinga ye, c'est pas un vrai père, c'est pas une vraie mère. Imagine un peu sikoyo heure yo osali yango. Et puis mokili nde ezalaka boye, babaka tout se paye ici bas. Quand toi tu fais des choses moko boye, tu te croyais peut-être au-delà, oui, bato babeto maboko et tout, oyo bando osala babiloko moko boye, na moment oyo bando osala, oyebaki te mitema ya mutu nini oyo bandaki kozokisa. Qu'on se le dise, to se voiler la face te. Glodi asiliki, Glodi Diasuka porte nanga mpenza afâché, asali mpenza ma video moko baoloba mpenza, parce que y a des traîtres, y a des bato mosusu balinga beshaka bato, balinga bato bakweya, balinga bato basala makambo ebele. Et Glodi, tellement il avait inventé le fait, anamelaki mwa makambo ebele, elo ayebi kobimisa, ayebi koloba. Biso tout tomoni bavideo wana. Ye akoki oloba te, aoloba nini? Ye akoki oloba te na internet, akoki koloba te. Oh, ye oloba nini? Cynthia Kapache, tozonga na histoire. Moi, makambo tout tosala ezala sur internet, bato batala yango. Je suis pas ici pour venir défendre quoi que ceci, naosala analyse normale. Tosolola na Priscilla, bato botala nga, botenir nga rigueur te, mais bofongola nde matoi, boyoka oyo nga na oloba. Soki ezala bien, vous m'appelez, bo numéro nanga ezala affiché. So mabe, bokomi na commentaire. Cynthia Kapache a pleuré, elle a pleurniché comme une petite gamine. Bafinga mwana Cynthia, mwana Cynthia, papa na ye soki abotana nani, Cynthia kipekapeka. Bafinga mwana Cynthia, batitra Cynthia na chaîne wana. Batitra yango banani? O chaîne wana ozotanga nkombo camarade olobi Glodi, basala bémission. Glodi basalaka bémission, mobali nde moto amontaka, akotisaka video, atie na titre sur internet. Bafinga mwana Cynthia. So bango bafinga te na bango, bon, toboyi te. Osalaka na site boye, oyo baresi osala na HB Monde, efoni osala wana, okosala na barando na yo. Qu'est-ce que tu peux faire là? Eza produit peut-être na site na bino. Question ya bongo te, Priscilia, question ya bongo te. Tokokende yango so mpe ndenge nini? Karine travaille na Elengi ya Congo. Toutes les bêtises ya Karine, bango banda koaccepte ntango bazotitre, c'est parce que bazalaki na intérêt. Bayebi ke elongi ya Karine soki ekoti, ekotisa vue, ekotisa mbongo. Babanda kokipe te. Glodi parle avec Cynthia, babanda kosolola. Pour preuve, basalaka mpe émission moko boye, puis par rapport ake osala soki kuna atrike, bafinga mwana Cynthia. Ata bango te banda ofinga nani, abanda kotitre awa déjà moto bosolola, moto atiza mobali na ye ti. Oh, makambo nini ozoloba? Baba, 1 plus 1 égale combien na bolingo, na mariage? Bango il faut baaccepte bongo, il faut baaccepte, baza bato. Peut-être notre komi parent, okoma parent, ocomprendre ma réalité. Ovandi boye, non, ovandi non boye te, yokana tosolola malembe te. Tosolola te, Priscilia, mpo na moni okenda lokwa ke opote nanga, non. Kuna kipote te, tosala analyse kipote kutu. Voilà, tosolola. Yo soki osepele na pose oka question, yo mpe osepele nde bafinga mwana Cynthia? Pourquoi da mwana na da mamo? Yo mama ndenge. Benel Tron na biso aza bongo, oyoki bafingi ye, esalo ndeni Cynthia pleure, abanda oloba ngo na baémission chaîne wana, baotitre ngai na mwana nga bazofinga, mais bango ko bafingi te, balobi kaka, mais ta nde bazwi agitation. ADN. Oh bon, biso moto olobi ADN yango, balanda bato balobi ADN. Et pour so boyebi ke ADN yango eza lokuta to ya solo, pourquoi sikoyo bokoleka na TV, obandi mama moko boye ngai, ah! Est-ce que ça n'est de trop, ça mon nom de trop, ameli ebele abi non, il faut un Ça n'est de trop te, ça n'est de trop te. Bango il faut bayamba bango mpena, bayoka ndenge Cynthia bandaki koyoka bango mpe. Faut bayoka bato bazo encourage bango, baosala mabe. Oui, baosala mabe, bazosala mabe. Kamwana epanzaka mabala. Te, eh. Sala test ADN, mwana oboto omema 9 mois boya yo te. Cynthia, Cynthia sikoyo papa mwana na ye place afandaki, baolobele mpe mwana nobota mwana makangu, abota kuna mobali boye asala. Père ye moko azandimi abetela. Ah, arrêtez ça, arrêtez ça, Priscilla. Basupporte kaka oma babi eh, obukaki olonaki manga, obuka manga. Babi eloko oseme, osala nini? Orécolte yango te oyo banda kozela. Mais apparemment Barisi oza nati koto moko, parce que tout le gens parle mal ya ndeko bazolobela wana ke abimisa bojo, atongaka baninga, alobaka makambo ebele ya baaudio ezoleka na banini. Tomoni ya Mimi awa azolobaloba que je vais faire ça, ça, tout ça là et tout. Ozomona te, tout le monde bazongoni kaka motu moko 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 oyo le monde bakolakisa kaka misa, bakomi kodwa te aire de nyonso. Priscilla, tozonga nanu na nsima. Bato tu bayebi ke o Karine aza mabe. Même ngai nayebi ke Karine aza mabe, diablesse, afinga bato ebele, bamusicien, asurnomma et quoi que ce soit. Mais Karine travaillait où? Azalaki na banani? Bozo encourage Karine ere abanda kofinga bato mosusu. Bato wana bandaki koyoka ndenge nini ere Karine abanda ofinga bango? Et pourquoi ekomi na tour na bino sikoyo, bino bokomi koloba ke te, tobimisa mabe? Non, il faut bo accepter Karine. Nzwako alembaka minu na ye te. Bosepelaka na ye ke ere aofinga, botie titrage, botalama 70 000 vues, mbongo ya YouTube ekota, bana no baolia. Mais sikoyo moment où ekomi ya bino, ekomi ke Karine mabe. Non, Karine aza bien. Omaka la même Karine wana oyo abandaki kofinga, ayokisi mama moko motema pasi, ngai ayokisi mwana mwa motema pasi, bino mpe boyoka motema pasi, parce que mokili eza vraiment donc trop matata kaka nde Fally aloba. Groupe yango mpe epanzani, équipe yango basalaki bato na bato balingi makambo basida e ofandi baketraite oza na mbala sida, baketraite okosala boye, tu as fait ça. Cette affaire, hein, sur cette affaire, chacun a pris sa part. Mutu na mutu azwi leçon na ye, parce que heure boza naza na Priscilla boye, Priscilla bapekisanga, omoni place wana eza moto, place wana eza moto, place wana eza moto. Ngai nayoki te, ah, brr, nasimi moto. Ah, bareseau omoni nde oziki etala elongi. Ah, Priscilla, so nayokaki moto na moto azwi part na ye, ase retire. Mais sur cette affaire, moto aza mabe oyo mpe aza la base eza nani? Komone na oyo ya Mimi, so ya Mimi wana, ya Mimi mokonzi, ye nde moto aye kotya mpena trouble, division. Yo kasi nde bazalaki ya na ndenge akina équipe nationale, bando tongana te, makambo ebando obima te. Pourquoi bapanzana ye te? Qui vous dit que so ya Mimi wana moto ayaki mission na vie na bango mpo après apanza bango? Nde bazalaki wana, yoka si bando tongana te ke batongani mpena ya grave, mais boyoka bango te, bapanzani, baza kaka soudé. Mare ekomi ya poto, ye akomi koloba. Mais ça fait mal kotala moto oyo bofanda na bango pendant ba 3 ans, 2 ans, na motu moko abimi kaka ye kaka pendant 7 mois, apanzi bino. Moto aza la base ya makambo nyonso, c'est ya Mimi. Et moi, ce qui m'étonne, Glody passe à la télé bake Karine, nga nalota yo mabe, yo olota ye mabe ta au moment où frère Mike, dossier na ye bimi na internet, Glody okimi mbangu mbangu na micro, otie moto olota mabe. Aboni boko, vous foutez de qui? Vous foutez de qui? Moto olota mabe, tu le laissé, tu l'as laissé parce que c'est une femme, tu l'as laissé voyager avec ton homme au moment eza na YouTube. Moto olota mabe te to bato otanga baza mpena baza naokote Karine mwana mabe, naokotele te, nayambaka bato mosuku bafingaka Karine, naoloba makambo oyo eza clair. Yo moto olota mabe, tozala bato, otika mobali na yo avoyage na Karine, bakenda Uganda. Bakenda Kenya, bakenda Lubumbashi. Wana ezalaki ni business. Yo na mobali boyokani, ata tolo te mabe, mais boulot, tokotisaka mbongo. Alobi Karine aza fia bakisi, fia ya bedingo, ekisi boye boye. Ah, fia kisi boye, bolia mbongo ya kisi, o mbongo ya kisi ekota mpe na biye na bino, ekomisa bino poto. Bombongo ya kisi bokangela yango, bolia ngo nako sanga ye internet oyo. Mbongo ya kisi, fi ya kisi, mbongo na ye, bana na bino bamelela yango miliki te. To se voiler. Entreprise na bango, c'est tout à fait normal. Bana faut bamela, bapreston faut bamela bamiliki. Ere bazalaki na ye, bon, d'accord, ere bazalaki na papa na mama na yoka te, Priscilia, ere bazalaki na bango, kikisi wana Karine ezalaki te. Ere bazali na Karine, mbongo wana ezalaki ezalaki ya kisi te. Ere nde bakabwani nde Karine akomi moto ya kisi. Ah, vous vous foutez de qui? Vous vous foutez de qui? Vous prenez les gens pour les imbéciles ou quoi? Oh, bango bazali bato moko koloba te, bose taire, bokangi kaka minoko na bino. Des fois, la intelligence ezalaka mpe, faut savoir se taire. Makambo mosusu mpe olobi no mpe, tokangi kaka monoko. Baza choqué. Choqué na nini? Ozalaki na ye kitoko. Combien de fois Karine aza choqué malgré basuccès ne nyonso asala? Azala na Kine, mais elle travaillait kaka mpo na Tracy. Akoya mposa chaîne YouTube na ye, qu'est-ce qui manquait? Mandimi kaka ozoservir kaka bino, akotila bino l'art. Tracy abando akotisa, so azali bachaîne YouTube na bandenge bakino, ezalaki mieux payé. Tracy akotisa balart kaka na moto ya moto wana. Oyebi combien oyo Karine aza choqué? Karine basaleli chaîne YouTube epai yaya ne wana, ex yaya ne wana. Abi, ah, yo oyebi kaka chaîne YouTube na début, bomona otalama mokie etu etu. Abi soki kutu nsima te, nazonga epa papa Tracy. Yaya na bango alobaki wana émission, bayebisani ya courage kaka yo te, kozonga papa Tracy te, efanda boyeboye. Mais sikoyo non, Karine mabe, non, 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 arrêtez-nous ça, arrêtez-nous. Siko na baaudio wana ebimaki, alobaki boye, atongaki boye, ekendaki, ozomona te, tozo s'en faire de to, tozonga kaka na baplace wana kaka. Baaudio ebima, ebima ou pas, bango mo bayebi ndenge nini baotraitango, mpo depuis bakini nde bazalaki ya baaudio ebandaki kaka kobima. Elle est leur sœur. Siko ere bato nyonso baorejeter, mpo akende pa nani? Ere bato nyonso baotourne le dos, Karine aza ndoki te ke Jézabel, aza ndoki te ke ye nde Satana na maseke. Vie eza mystique, balimitaka motu te, on ne sait jamais. Mwasi oyo apangusaka Yesu na Bible makolo azaka ndumba ti. Tout le monde balingaki bayepa na ye mpo balapide Yesu. Alobela bango nini? Nani asala lisumu te? C'est parce que Karine, sa vie apasa yango sur internet, oyoke bamabe nde nyonso oyebi mpe sur internet. Ebongo bango bamabe na bango, bamabe na bango. Sinti alela bango mpe, faut balela. Mokili eza tour à tour. Bino banda kopoignarde motu na le dos. Alors lelo que les gens parlent ya makambo etali Wadol, Cynthia Wadol, bato bazoloba ebele, bato bazokomela nga surtout, tala kutu boye boye, tout ça là. Makambo na bango te, parce que nazala na équipe. Toyokaki mpe audio, audio ya Cynthia. Toyokaki audio, soki audio et tout, bon, bayebaka nde bazalaki famille, base supporter. Babi, le linge sale se lave en famille. Avec des insultes. Les insultes babanda nako. Tu as de quatre lettres, tu as fait ça. Non, moto abimisi Couche avec un homme, aza na moto abimisi makambo pa quatre lettres na seki. Dis-moi, ere bandaki kotonga, soit disant ya Mimi alobi ke ye Karine abandaki kotonga na ye boyeboye, ere bandaki kotonga, ya Mimi abandi otonga te. Nani atonga te na mokili atombola mosapi? Tu sais kotonga ezala nini? Parler ou soit citer le nom d'une personne, absence na ye. Ngai na Priscilla boye, totanga nkombo ya Herman, Herman aza te, totongi yo. Kanisaka ya bando olobeleke tala boye, ya Mimi azalaki ata olobele oyo te na bolingo nyonso ya bando opesa Karine. Soki kaka ya Mimi babebana ye na Karine te, makambo nyonso enge ezala te. Alors faut basosola. Eloko nini yango esaliki esala bongo pour que makambo éclate? C'est que y a un problème qui Eh, vérité wana nyonso, bango kaka mibale, Karine na ya Mimi nde bayebi. Je te dis, soki kaka babebanaki te, Karine azalaki na ndako ya Mimi, bazalaki ya bon terme, équipe nationale nge ezala. Moto akomaki kobimisa baaudio, yo oyebi eloko ya bongo. Soit disant alobaki na bémission na oloba, ngai je suis une grande sœur, ngai na yaya. Yaya. Yaya, oyoki eloko ya bongo ke makambo ba 4 lettres et tout. Oluka bodio wana ebima. Yebisanga olinga eloko wana, olinga eloko wana ebima mpo esala réputation ya bato nini? Oyo oyeba biloko ya boye eza babombe. Garde ça pour toi. Et c'était pour quel but ayaki na internet? Te faire une vedette? Te faire une star? Non, femme mariée. Ozwi na nkombo ya motu mokonzi, oadopte belle famille na yo. Quand tu parles, bapesaki yo na makasi, babala yo pa mobali. Ah, Priscilla, c'est quoi? Ya mimi aza mwa moke, babela mama abota ba mibale. Baobolo kombo na makasi. Oh, c'est quoi? Alors, qu'est-ce qu'on peut faire pour que makambo esila? Parce que ba vie mosusu eza na danger, hein. Ba misusu makambo na bango ebebi déjà, bokokaka bon Dieu oyo, ba misusu ozalaki en couple na mobali, mobali aboya, mosusu ozalaki na relation moko bo, donc makambo ekomi mpena mbutu mbutu. Lelo oyo, qu'est-ce que tokosala nini pour que makambo esila? Toyebi déjà moto aza boye, aza boye, oyo aza boye, aza boye. Ezaka moto amibenda na ndenge na ye, to tokende kaka na ba clash. Oyo alobi audio moko ebimi, par exemple na komba Barezi, okunda ozana ozana okuta boye, naleki nafingi. Ba se supporter. Tu sais, bato nyonso nde baza wana bandaki koleka mpe na YouTube, hein. Ya Mimi wana ye na canal ka ya Karine, hein. So bango tout bayeba mpe ya Mimi, c'est grâce ka ya Karine yango oyo ka ya mabe wana. Yo, excusez, yango na olobela mwa Priscilla, soki ka ya Mimi babebana ye te na Karine, makambo nyonso tomona te. Ya Mimi azala, donc moi je pourrais dire ye nde moto aza mpenza semeur ya trouble, ye mpenza base moto a créé. Peut-être là, il y a une question qui est un peu blessée, c'est pour cela qu'il a fait des trous. Peu importe. Heure de jeu considéré te Priscilla, peu importe. Heure de jeu considéré moto moko boye leki na yo. Osupporte kaka. Eza lokola obwaki soyi likolo ezongela yo. Ozwaki déjà na ndako na olojaki ye, pour preuve oporte même kombo na ye. Ata mabe yango ezalaki mabe yango eza ese abomaki mama ya bango, abomi papa ya bango, abomaki nani? Ah, ti. Voilà, merci beaucoup Barezi, parce que ba misusu bazo comment déjà ba ba commentaire na so ba bombe Hiroshima ozala ba koma koma, vous êtes pour voilà, Barezi za pour kaka koto wana o ba misusu ba la personne qui détruit le vie, détruit ba vie ya batu na koloba na ye na makambo na ye. Oui, toyebi bato so yebi non, aza na bolamu na ye. Karine aza mabe mabe mabe, mais aza ata moniso aza ata na 99 mabe, ata un bolamu. Mona vi soki moto angasa ata moto mabe, ah Priscilla asalanga mabe, mais bolamu ataka moko. Bongo baloba ata ya Mimi wana, Karine asala ata bolamu moko te. Bolamu Karine asala na vi kozwa kombo ne mokonzi kotya ye. Yebisanga. Moi et Karine, on parle même pas. Mais na fanda na Karine kaka deux fois, je crois, na bandenge bakini na kala pe. Ok, oh Karine alobi, est-ce que nde nalobi nazwi mpaka motu na Karine aza mabe? Et puis Karine faut changer. Po ya mpe baolobele bongo eza mpe va changer. Mais sikoyo c'était pas peut-être la, le, bon, le moyen oyo ezalaki facile ya koluka kosalir ye na ndenge ya TV. Tu vois? Parce que ya Mimi abinga nazwaki mpona redresser tant que yaya. Mais on redresser, oyebi ke bobeti lisolo ya 4 lettres ya mutu. Bobimisi yango sur internet. Ya Mimi fallait que a se taire. Mo ba ba mosusu silence mosusu ezalaka bien. Aleki na TV ti ba vues ekoti ti bana ba bénéficier na vue. Ya azwi ata 100 francs kuna. Olobi tozonga ata na ba 2017 toyebaka ya Mimi. Alors comme conseil Barezi, parce que lobi tokola tolamuka boye, audio mosusu ebimi, tola kolamuka boye, likambo mosusu ebotami, tola kolamuka boye, makambo ebimi. Conseil nini opesala bandeko na biso batikali na oyo bazalaki na bagroupe wana et tout, baoyo baosala carrière na bango, babandi sika, peut-être bakokuta deja makambo eza déjà moto moto, bango bakoti kaka bandengaki moto wana, baprofite kaka bango bakoma mpe bato ya babuzz, tout ça là. Qu'est-ce que tu peux donner juste une conseil ko produire na bandeko na biso nyonso oyo baza mpe na kombo na net, oyo baza na kombo te, oyo bazobanda mosala yango ya net sika? Jacques oza frère, opesa yango na ndenge sage de nous comprendre que non, tu as parlé là pour toyeba kochanger biso nyonso. Voilà, moi lorsque je parlais, bato tout botala émission oyo, botenir nga pas plus rigueur, parce que na minute ekomi deka bato oyo balingaka Karine baolinge kaka baolobaka babien ya Karine, bao mpe baza contre ye, baoya mpe mpo bafinga. Parce que nakoteli motu te, j'ai été clair. Dans mes propos. Ça, tu as parlé pour tu as parlé pour le couple. Te ngai nalobeli baglodi na ndenge ke nini bango baza na temps te baloba ke makambo mwana na TV babanda kofinga mpo bayoki balobeli bango soki nini mpo bafinga mwana ya Cynthia na site na bango, alors bango mpe ezongeli bango bazwi. Merci beaucoup, Barezi Baza. Kote wana nalobeli bango na ndenge mabe te, c'est clair. Oyo ofinga mwana ndenge oyongi bafinga ya yo te, yoka paso ya nde swaka. Ofinga na koloba ke bosala te, c'est différent, Barezi. Mike zela, Mike zela, Priscilla. Kosaki osalaki tosala test. Eza mpe problème te, test eza kaka lokwa r balobi mpe makambo ba 4 lettres bato boki, eza test, eza kaka lokwa examen. Test nake nasali, Barezi. Eza kaka examen na obela malaria, c'est simple. Boso bosala test so mpe eza bongo te, boye bolakisa ata bapreuve anke ah yango oyo esili mpe kaka. Pourquoi balobi bongo? La pauvre Karine, ye te moto alobi, soit disant bafanatique na ye nde moto bazoloba na bapapa soki matondo. Nayebi na nga te. Mpo oyo swagaswaga boy olama mogondo, omesane mikolo olama mogondo, Odio Mampuya engai ye Odio Mampuya, Odio. Exemple à suivre, boutique eza na Kasavubu, pembeni ya palais na nga. Odia Mampuya na biso moko tolata kuna. Kombo ya boutique neza kombo ya chaîne YouTube na ngai, Exemple TV. Odilon Mampuya avie kuta azongaki voyage, azongi na bakoli na nga. Bienvenue Makanga la paix, merci Général Chibangu John, merci Yves Joy le bouclier, Kevin Fileka Makambu, merci Barezi Baza. Merci, mais batutu batalinga botenir nga rigueur te. Oyo bomoni ke na lese bino, bo excuse. Oyo bomoni ke nalobi vérité, bo encourager. On a juste fait la part de choses. Donc bato oyo to batombe victime, batombe versé, batombe choqué, oyo aza choqué na ndenge ya bien te, ayoka mpena mpasi. Oyo aza choqué mpo ye mpe ashokaki mutu ozwi. Merci, tosukisi wana. Bobenga ngai, bosabone na Exemple TV massivement. Merci na Malika. Il faut diminuer, hein, Herman. Ta Barezi nda komi. Eh, faut o diminuer moi. Oh, taille kitoko boye. Mwana, 1 mètre 75 esanga tonton Kano kitoko. Mwana, faut Nani mwana? Eh, mwana. Mwana. Non, esanga bien mama mwana te awa. Nayebisa osiko garçon moko bien boye na bandenge baki tobunda kaka. Donc merci te, mais po ntongo eza mpe paradis te, ti bato nyonso bakei se aéroport ekangami. Oh, toya mpe kaka poto yango mpe toya poto ezango mpe lola te. Nakende na katakata, nakende na monamona, soki nakomi kuna nakomi kaka poto ti.